Indi bokota. Nga mama Elize Mbuye na ye koloba sikoyo awa. Bon toza na analyse moko toza kosala awa ya mama na biso Annabelle. En tout cas bon nga na koloba nini eloko nga na koloba boye mpona mama Annabelle nga na yebaka ye déjà na Chine mama Annabelle wana. Comment na Chine? Si na yebe na Chine. Parce que nga naza mama na kendaka Chine. Batebele bayebi nga me na opesa nga kombo na nga te batebele bakendaka Chine to kendaka na baninga batebele bayebi nga. Mama Annabelle so ato souvenir tant to yaka Chine, tant to ya Chine entre 2012 et 2013. Tozo sala suki na salon na ayebi ye moko na tenshu ayebi ya mona tenshu ayebi ya mona Chine ayebi. Donc ni nazolo babu yazo comprendre mbala moko. Bon tu quoi comme on appelle tout le monde ba clip ya maman na biso ndenge azo sala ba clip bato to sepel tout le monde vraiment que aza mosali na Nzambe penza pe tout le monde ba clip à total tout le monde on pe na mobile na ye. En tout cas et sepel si moto no so meko yoga makambo oyo tu ko bima awa to comprendre on tient to zala ndeko nanga awa to sala moi analyse moko awa poto tota na makambo ndenge nini eza kolekela. Bon parce que ndenge to yoko mona ndenge maman na biso abeti version et pas ya ndeko na biso moko po on n'a pas cité les noms to ko tanga koma ndeko na biso te bato batali ba yebisite o elekeli boto landi ndenge maman na biso ndenge alobi ndenge abandi na bandende babana na mobile na yena ndenge ti bakomi na mkola lelo oyo mama ya bana 6 na papa ya bana 6 mais lelo oyo bokabone koti na kati na libala pona problème ya viol. Bonga papa nanga to sala no analyse na tuna ona likamobo est-ce que ndenge mama na pe ndenge po yo bolandi histoire ndenge mama na penza lobi est-ce que yo moni ngo penza ndenge nini bon ndenge ya lobi ke abandela ndenge balingana ka mais au moni ngo est-ce que ça clair to c'est clair te ndenge mama na biso a uti ko loba est-ce que ça clair to c'est clair te non ba sonne est flou c'est clair te mais ne azaki manipulé par ya mono na comment dit non na Belgique Ariachou ya za manipulé par Ariachou so mo kamera po kanga Ariachou wana yende na monter pièce wana a monter ma toute pièce parce que ndenge ya lobi ke est-ce que ngala ko tulona likamoko bo ndenge ye mama na biso a lobi Annabelle o ndenge ya lobi ke a bandeli ka lobi ke viol ya papa et bandi lelo te bandi na yemo kona mama yemo ko ya mama déjà azaka déjà victime ya viol wana naka so landeli solo ndenge alobi est-ce que ndenge ye penza alobi ke yemo kona mama azaki na victime ya viol est-ce que pona yo penza omoni on penza ke soki ba dévierger bon muto a dévierger muto atika mutu te mais soko ndenge ya olengela makasi mais ya alobi omoni ndenge alobi te ya alobi comme quoi que botango ya sisa iko sala yeba makambo wana abetaki ekutu bo ndenge ya biku ndenge lisolo ba ndenge bandela ka lobi ke papa na biso dedo bienvenue azaki photographe omo ndenge alobi sikoyo azokanga photo kuna na kingabwa kote bango bazalaki na commune na bango sikoyo papa na biso bienvenue dedo azokanga ba photo sikoyo bango un jour bakela kokanga photo kuna na nini ba papa na biso bienvenue studio na bango après tant ba comme tant bakangi photo ndenge photo bimaka tout te babi ke a uta photo lobi soko bakendaka en famille après lobi nango ore bango pe kabaka na famille ndenge bakeleki batini sikoyo mama na biso Annabelle akina ko récupérer ba photo tant akomi kuna ba photo pe ebimaki tant ebimi mbala moko sikoyo papa na biso bienvenue alagisi photo mais aboyi ko pesa ye photo wana après quelques minutes apesi ye photo botan apesi ye photo asimi nzela akene pa na bango tant akene pa na bango bosuko eye ko tombe ndenge nini ke lobi nango courant et pa na bango ezalaki te soit des ndenge ya lobi papa na bango suko oyo atindaki ye akene kosomba ba bougie est-ce que le solo zo mongo bina clair tant akene kosomba ba bougie après que zonga nango est-ce que ya yebe ke papa bienvenue mutaza na simane po beta e double to ndenge est-ce que balinga mosi na makasi ndenge bio boza mibali est-ce que balinga na mosi na makasi répondre msona déjà moi si oh déjà za mona muke balinga ke na kobondela ozoko sina mwa ba bonbon omoni bakena na mwana okene na menace kondo ko sina ba bonbon bongo ya oza bonbon bongo ya oza moni bakena na mwa ya oza biscuit bakena na mwana mwasi bongo mais modèle ya lobeli wana eza clair te. Bon déjà peu bombo là peut tout monde moi flou que parce que déjà à âge à 16 ans pas ça moi mukete
asa déjà beaucoup asa magie pour dire que tout maman biso babota na âge à 14 à 15 ans déjà 15 ans déjà 16 ans déjà des âge à puberté pour basi plus mususu babota déjà na 16 ans vous comprenez mais to surtout que fait 15 ans 16 ans asa peut déjà majeur ali pe mona mukete wa mutu ko kosa kuna bombote pour aibe déjà fille mais malgré ndenga lobi kazaki na vierge bon siko lo nga ko mo ka ndenga lobi ke papa ngo yeta ngazo ke soma bougie est-ce que yé tonton bienvenu yeba ke yeba tindi bougie te bakutana kaka par hasard ngala moni on peut bizarre place pour to moni on flou place one est-ce que papa na biso yeba ki batindi ye aki osoma bougie do ndengeni po alobi ke te aki aso mpe bougie tanga zo kozonga ayeba ki te o aza na simane so kaza nani mbamo yo kaka double pâte est-ce que ça bien normal non là normal c'est clair de toute façon peu importe bienvenue nani delo il personne a besoin de ça là moni le so besoin suka na oyiba opesa beso au kanga mnogo si fo lo ba fo ayo kape to zela na nuye tangu to yo kana nuye ayo mo ba opesa de opesa beso na pa inde to oyiba vérité pona mo de ko na biso bisika passer les période que ndeko na biso pe na moni vraiment ça vraiment ça na aza pena mature po ba question pena azotuna mama pena kumeka ko beta pena munoko mais pona ye mama alika kazo kaka raison mais ndeko na biso pena za spécialiste ba question ko tuna azotuna ba question pena tuna ke fuba ke mutumo ya mature ozo comprendre ke mutumo pena ke akoli na makambo bala moko tanga beti double pate ale bala moko tala kaka boye tonto na biso na sima obeti ka double pate pona nini bala moko ba bougie o azali lango mususu kura mususu na ngambo wana tonto na biso nzoka azuba bougie wana ake nango directement ake kofuta hotel bo ake kofuta hotel yesu ko ndenge version ya pesaki tangu tonto akimi na ba bougie moya zonga na ndako yete po ba bougie wana ba kutuna ba bougie kena ko somba tonto na biso directement ake na ba bougie ki ake kofuta hotel est-ce que ça la bazo kapia mosina makasi ndenge wana ake kofuta hotel mbara moko jana papa na biso ko lobana na lobana bongo oya nolangai tama kei mamo directement ke ofuki hotel est-ce que hotel on zela kaka pembeni kaka seka somela ki bougie to ndenge to yebiti mbala moko ake afuti hotel mbala moko ayepa mama so Annabelle azalaki alobi ke bon omoni kutu soki biloko no oyo batidi soki oke kotika ngo te bakobeti na ndako na bino biloko na bino na kangi yango eloko na yoro kutu soma na kangi na ke kotia ngo na lupango oyo kelo ozona na lupango oyo biseka biloko no ezali mais mobali ozolika mwasi mbala moko kaka oya kaka mbala moko beta mwasi double akoye na mabele sanke otiaile olinga ete olobete ke je t'aime mbala moko omoni mwana mwasi nganga ko beta kaka mbala moko double kaka ndenge wana est-ce que ça bon déjà presque pas obeta mata pa ba ba obeta mutu azanga ata okabo bon ata temo mo azaka ata kabula tuna bitumbana bo bundela nini azuma tekeza ka flu ye mwana oyo azela kaka nani akoloba dedo akoloba bienvenue akoloba akoloba tozela après sima nango ntango bakei na nini bakei na esika ngo oyo ya biloko ezalaki akuti sentinelle la porte alobi te biloko na yo eza na likolo kuna ye azoyeba te likolo ngo oyo epai ya nani nzoka ezalaki hotel mbala moko ntango ya mati po akende korécupere biloko ale bienvenue akangi ye mbala moko ale asali oyo akoya kosala na age wana mbala moko osali mutu ndenge wana osusu obengani ye albi kende na mona susu na nzela na ngai te bongo eske bakobeta kaka mutu kaka ndenge wana asali kambu mutu kaka kango kaka mbala moko abeta yo abeti yo na double na nzela apetaka mimosi na hotel susu asali oyo akoya kosala abeta beto yo lisusu akamuta bengana yo lisusu albi kende libela kutu bosalanga na vi boye osalaki eloko moko te rien du tout. Est-ce que le Cameroun a besoin de flou? Est-ce que bien mes est-ce que vous fonctionnez à bon? Non, c'est clair. Bah, pour toi, c'est à poto, bah commander ça, toi, on va à poto, on va à poto. Il y a maintenant moi c'est à poto, moi c'est à poto. On va bon. Pour plus le que bilo kandenga to resala maka, ce que bokera ndako, il faut funda to funda mais ce ko ya funda te, akobi ka mbala moko alali pongi na ndako. Donc ayika ka déposer ka biloko alali pongi na ndako. Après mobile ngo salinga ndenge wana baby singa virginité langa, après on lo balanga susu ke kende libela na molo susu na vie na ngate. Kende ka libela. Akosa na mwana. Nyoso akosa. Na makambo eza flow moto ya. Makambo clair. Pourquoi va-t-il mobile? Pour moi que maman tout ça tient pas. Ah voilà. Ya va-t-il mobile? Après maman na biso ko lo bala kanda wana ayinaki mibali. Alinga susu mibali te. Alors il faut asala karateka, asala dojo po bana ko beta siko mibali. Donc na minute wana koma kina molimo moko doki, mwana mbele kutu pembe na ete.
de parce que mon mobali wana asala ka ebongo mais anzoka yebaka te ke o pe ndenge asali ebongo peut-être bazaki mopanzi ne pe na minute oyo ndiki wa boye papa bana mpe kaka lelo kaka oyo eza pe kaka ye est-ce que omoni yango mpena normal te omoni yango mpena normal te makambo po papa bana sikoyo na minute oyo abenganaka ye oyo asalaki okoka kosala me na minute oyo papa bana oyo aboti bana 6 kaka mobali yango kaka be ye wana est-ce que eza clair likambo aza manipule pa mono nani Ariashu da BBC bora ba tolandela nde Ariashu mingi makasi fo aloba ezalaki nini Ariashu kaka nde na tout ça Ariashu tolanda nde Ariashu oui parce que ye nga monte pied fo bolobisa so Ariashu audio en tout cas ezebele parce que ye na miti ozo kotela kamera ne Ariashu keza bongo te na dimbo après tant comme ko beta mibali tozana na problème que ça tozana na problème Ariashu na te na kisasa wana akomi ko beta mibali po alinga tsusu makambo ya mibali te soki mobali otumboli kaka kubete okola mwana moke bona matali na sana ngena balanda mobali na matali soki alinga mibali likama mobali soko ndenge nyesa ya mobali alobi ezalaki direction mosusu mais oyo soki oke soko na te komena na place wana te sikoyo après nde tango mobali alobi ke bona bosana nga libela après ekokoma na âge ya 17 ans. Quand comme à l'âge de 17 ans, après, a comme on sait la dojo et pas mususu. Et c'est quand il y a aussi la dojo, a écouté la scope, on a garçon comme on a Eric et c'est comme Makamune et Bandeli Yangwana. Tant écouté Eric aligné, Eric a tourné, est-ce que aux ans normal? Il y a le bique à bomba kandeng ya le bomba kanaye. Après comme meka o bazagina na Eric a eu comme moi comme quoi que na nous peut bimika na mibaliti. Donc marga bimina mobali mais Eric tango baba kei Eric amoni kaka ondire moseka kwa totolo bakaka siko ndenge wana après si malango sango eko panzana comme quoi que mama na biso Annabelle akomi ko bimana garçon moko Eric bautaka barumbu bayaka siko ko futela nani na kingabwa mbala moko tango sango ekomi pa tonton na biso bienvenue dedo bienvenue atomboki abengi lisanga na ye bakomi ko bundisa siko mwana mbali wana yo lubike bienvenue alobai kalingi yo te sala vie na yo bongo zo mbali na yo bienvenue so ko bunda bituma na sens nini tonton na biso est-ce que bino mbali poni bozaka bongo comme gazu mbali mususu yo mto boya ki yo biko lingi susu te mais ndenge ni susu yo basusu ke olingi susu okomi ko bunda bituma na mbali ne oya zo ka sima est-ce que zaka bongo non c'est là bon monter c'est tout ba to weba to to ni no wa téléphone na nani to weba il y a le version na it to za so version ya mobile ko na ngwa ba e ga ina persiste kasi ya mwana be ya lo mike e go le kande ngwana te après ce matin mobile na ye Eric comme qui menace après Eric azon siko na barumbu bo ba fona ba Eric babite ndenge bato bazokanelo bana kingabo bazaka mituma la mute bala koboma yo mie kutu zokona kaka na barumbu yango azonga ka na barumbu après kozonga na barumbu sikoyo bango libala sikoyo ekomi elengi la bi bon sikoyo linga te sikoyo yo binya zwi mobile ndenge luambo ayembaka nzembo moko boye okabwani na mwasi olingi atula soki oyoki azwi mosusu yo wana obandi bazuwa tole basiko yo franco azoyi bamanzemba solo parce que oyo lingaki yete tango oyoki azwi mobali mosusu yo siko yoko tomboka mais ezalaka bongo te après sima nango tango oyo kozongela mwana bato na âge ya 17 ans yo bienvenue papa na bino soki noko na yo azalaki susu na studio mosusu ya photo na kinkoli botango bolingo zongi siko sika ozu sikoyo mwana bata mwasi bokene siko tina kinkole ndenge version ndenge mama lobi tango bakomi na kinkole bake balie maboke balobi lelo tolala na kinkole mwasi pe kwa beki alikuwa mbali nga zongi nga po yepe na moni ndenge onzire ke obeke mutu soki abimino ba liboso eloko wana ezaka mingi sengo na basi ozo comprendre me yo mobali owanga na me pa biso basi ezaka mo eseko mo mutu oyo nga na reconnaître mutu liboso yepe marge sa akomaki na mobali mususu yepe akenenge na bakamune mususu me na bolingo wana alingeka mobali na ye mbala moko bakeki nkoli asepilite ate bina mobali ato keki nkoli lokola bazaka susu na studio photo mususu kuna ye mobali bienvenue alobi ke tokolala na ki kole na studio ya photo na biso mususu oyo ezalaka awa bake balie basepeli bameli muyebi mosa azaki na intention mabete ndiki mobali nanga toyebi ke ndeki toza boye
tokozala na ye tokolala na ye butu mobima oyebi kaka ndenge makambo elekaka yaki mwasi na mobali mwasi azali deja na bapense nango mpo ayebi ke eza bongo mais amasupra ndenge ye mama na biso Annabelle alobi ntango bavandi kaka boye atala boye papa akomi kolongola sikoyo ceinture mpo ndenge amosalaka kobeta ye atie ceinture wana alobi na mama na biso Annabelle omoni ceinture oyo nakobeta yo na makambo oyo ngai nakoloba na yo omata okita makambo oyo ngai nakomono fo ndima soko ndimi yango te nakobeta na ceinture ye mama ya biso Annabelle atuni sikoyo ezali nini lobela nga soko ezala nini na bina ngai tokosala pacte ya sang ya makila eske pacte wana siko foto yeba mpo aisika wana alobi yango mpenza clair te oyebi kosala pacte ya makila oya kata makila bomela oyebi eza soki nini bosali eloko moko alliance moko na Satan peut-être ndenge mama na biso oyo lelo oyo ayebaki nzambe ndenge azoyebela nzambe botomoni clip ya kitoko na papa bienvenu donc basalaki base confessaki na makambo mabe oyo bango basalaki yango lelo bakomi kosalela makambo ya nzambe mais mama na biso sika ya lekeli émission bazotuna ye makambo ya pacte wana mais azobomba yango kaka mama mpe azokota kaka likambo abike yo ebike pacte oyo bosalaki eza malamu te mais azobare kaka lisolo place wana eske soki olingi mwasi papa na biso eske po bosala pacte kaka ya sang ebike pacte wana ezalaka Satan bo toyebi te ndenge nini elekilaki pacte wana soki po azobomba toyebi ke ntango bosali pacte wana soki bolobalaki maloba ke bokoboyana te ntina suka liwa na bino bosoki baboyani mpona koma aboyi mobali po pacte bosali ezala na mabe na malamu fo ndima mpasi bosali pacte bongo lelo oyo ndenge nakomi oboya mobali pa peut-être ndenge basangani bino bosali pacte na Satan après bozosambela so nzambe ekomi deja Satan na nzambe bazobunda siko bakona kote balingi ou balingi bazala kota Satan ou bazala na nzambe nga nayebi comprendre ndenge alobaki ke yo kondima makambo na nga nyonso oyo nakoloba no ntina suka ata nasali mabe moko boye ya mabe donc yo oza na droit koloba te donc yango ekomaki na niveau ke azo koviole bana soit ye mama ayebaki ne mais aza na droit koloba te to ndenge nini yango sikoyo abimisi yango non dans tout ça tozala version mobali parce que mobali akoloba version na oui parce que ya lobi ke bakendeki mpe l'église pasteur po bakei au moins des pasteurs abi pasteur soki berta tanga ikombo aza na Corbeil abi kwa pasteur ya Corbeil aza musika yango sikoyo bazoki siko Shadrach oya Saint-Denis comme aza prophète mbala moko ye prophète ya lobi Shadrach alobi ke nazomona bino boza na makambo mena yebi ke boza na makambo mususu bozo bomba bino mibale boza na makambo ko bosala est-ce que ye prophète auto yebi te ba prophète mususu ko ngala lokuta est-ce que maman na biso Annabelle muta solo laki na prophète wende ngala zo mona ke ngala oyo so likambo boye mais yo soki papa ye awa yo sala lokola je comme quoi que yo zo mona ye ke mulili na epai na ye alo ba vérité mais ye soko papa azuko koloba te mais ngazo monde mama Annabelle muta kana bete masolo pa pasteur et pas prophète Shadrach teke tala to sala boye soki ya ye tuna ye ke na nzoto na yo mulili ezali boye po ameka kobimisa po papa na biso pe Shadrach tanga atuni papa bienvenu dedo azo yeba makambo asala te ozomona azo ya makambo asala te siko yango yo tozo comprendre te bon siko tekomi na point wana point moko oyo ndikisi mokili yoka bwana mobali soki Eric wana soki pendant 15 ans mais yo lobaka ke olota kaka mobali wana mais est-ce que ça bien normal makambo mo amoso alobi normal te olota pendant 15 ans te yo déjà na mobali ngona bana 6 beaucoup de loin olota kaka mobali wana ya clair moi amoso alukuta makasi oyoki papa na biso aza mobali alobi ndenge alobi ke yo mwasi ovanda meme ngai naza mwasi ndenge naza boye navandaka na ndako na ngawa naza na mobali na ngai na ndako nalalaka na ye apres nalota mutu moko boye oyo ngai nazalaka na ye kaya tokabwana ye bakoma na bavi na ye nga mpe nakoma na bavi na nga apres mutu wana lotaka ka panda 15 ans apres pasteur aya koloba comme quoi ke ndenge olotaka ye wana ozalaka na esika moko ya libulu donc ye mutu aya kobundelaka yo nzambe yo mutu abundelaka mutu to mutu mokili mutu akobundela mutu en plus yo mutu oyo mpe mama mabondeli nzambe mutu abundelaka mutu mpo nga nayebi te nalalaka awa tozwaka baatake biso na babutu
tozwaka bataki bon omona neso mutu moko ayebi mutu yango oyebi no yo ete mutu wana ye kaka mwana kaka aye kobundela yo bitumba oyebi ye kutu te mais yo ozomona Eric mutu azwa kobundela yo est-ce que ça normal? Non, il y a pour monter, montant toute pièce. Montant vraiment toute pièce, mais ça fait mal hein. Couple beaucoup me dit en bas à 6, vous savez va ventiler bien néanmoins. Pour y avoir cassé encore, ça fait mal. Ah ouais, ça fait mal. Bon, il y a un amour qui est autour n'a plus bande on a biso to boire émission total ndenge ba bande on a biso ndenge ba ko réagir pour na ndenge ba réagir na ndenge ya mama na biso aleka ke pa ndenge on a biso à moi si ndenge ba agir na ke mama toujours ba fingi ba condamner ye bon oh baza ba blessé de guerre bon ko zale côté mais la plupart mama afinga na ndenge ya kosakana te donc yango to kopesa ka ba conseil na ba mama donc tango za na mobali na ndako po ya lobi ke alingaka mobali na ye mingi mais na makambo oyo ya sali oyo elangisi comme quoi kalingaka na mobali penza te donc bolingo ne ezaka pas Eric po alobi ke tango ya kota ko hôpital aza kosalisa bana baza ko prier na ndako après ndenge akoma kosala musique na ye ndenge akota kana ba Facebook ayakutana na ndeko ya Eric na kati. Est-ce que c'est normal? Ayakutana na ndeko ya Eric na kati na ndenge asala ba musique ndenge kala abwaka bio na ba YouTube akutana na ndeko ya Eric na kati après a consultaki ndeko ya Eric wana alukila ye Eric apesa ye ba message ndenge ala kobundela ka ye na butu. Ozo comprendre? Donc ozo mona ke makambo ezaka ka louche. Après tant apesa ki ye libéro wana mbala moko abani ko yemta benga ke Eric. Eric azaki suna contact na ete ndenge soit disant ndenge ya lobi yemta benga ke Eric pour expliquer Eric ke tala ndenge na mona pendant 15 ans na mona kaka yo donc sikoyo soki likambo ye na butu to menace na butu ya bandoki na mona ka yo mto ya kokotela kangai siko wana ozolinga po ozongona na relation na Eric te posala ni po ozala mobali na ndako mobali na yo ndako ozobundela te mais mobali oyo zakane kopie moko boye abundela yo est-ce que ça est normal? Ya normal te. Ya normal ta lokuta. Ala lokuta makasi ya kosa mwana lokuta. Ala lokuta makasi. Après mbala moko mobali alobi ke ake sikoyo na église na pasteur tango abeti so ba pasteur alobi mbala moko mobali na yo ye wana. Mbala moko tango pasteur alobi ne bongo ya akamati audio asalili audio atinili muninga ne Ariashu esika Ariashu azalaki na Belgique po Ariashu mama na soto wana Ariashu apana ka awata apana na Belgique bakoma camarade so bote na ba réseaux sociaux bomona nde basaka ba émission ba bale ya ba régime ya ba benga oni ba ya ba sentika libumu ya ba mafuta basaka ba émission ebele na mama Annabelle akoma kotika mobali na ye awa akenda mingi Belgique et pas Ariashu là soit ça une semaine ndenga mesana kaka ndenge nyesa mobali na alobi awa za otika bango akene matadi akia osala oya akia osala na ina matadi atiki bango atiki na bana ndenge ba za osala awa atiki papa na biso bienvenue na ndako ya kena ye pa Ariashu là une semaine basa ba émission na baonde ba za osala wana après tant atindeli camarade ne Ariashu tanga tali yango alobi bamoko Eric tango abengi Eric alobi na Eric ke Eric ozobundela bitumba soki ba menace so langa na butu ozobundela ngai Eric pe tanga alobi ndengo la sala sepelite abi peut-être nga pe na kobikila awa siko Eric sikoyo atindeli sikoyo nzeba bolingo oya fali oya mort oya boyimisi makambo oya niki doki tonton na biso pe Eric kuna asepele bika nzela poto bato wana bango na Afrique so yaki makamba poto ndenge bakoma atindeli sikoyo banzembu ya amor oya bomisi mokili epa fali na niki tokosa ta mwalo yengela kati amor wana mbala moko bayoki yango moko atindeli Ariashu tanga atindeli Ariashu tanga yoki anga lobi Eric aza muta bolingo bozo ngana bilo kaka te omoni esika Ariashu akoteli na makambo yango wana voilà après papa na biso oya ndaku tango akamataki abotela bango ba téléphone ayoki sikoyo message pour papa azaki na kati na hôpital za kobela tango ayoki sikoyo message ya bolingo akamati sikoyo message wana alongoli yango na téléphone na mama na Annabelle a transparence sikoyo na téléphone na ye esali comme quoi que aye sikoyo na ndako aboteli ba mama na biso nyonso na bana
aboti bongo téléphone po papa na biso marika zaki na hôpital azako banga peut-être ndenge mama tikali na bana kuna bana ba obetile masolo ke papa asalaka biso boye papa azako banga papa tango yaka na ndaku ayoko botula bango ba téléphone nyonso akena téléphone ya mama na ya bana biso atiki bana téléphone ya sikoyo ba conversation nyonso oyo Eric azako solo na mama na biso Annabelle papa na biso sikoyo azaki yango na téléphone ya mama Abel akangi yango kuna sikoyo na hôpital azalaki sikoyo mama na biso Annabelle pa tikalaki azaki susu na téléphone te moyeba sona Eric ezati mais sikoyo papa na biso bienvenue na kati hôpital baza ko solola na Eric na kisasa comme on dirait que papa ne Annabelle mpozo solola nzoka téléphone ya mama na biso Annabelle ezalaki na maboko ya papa na biso bienvenue dedo na kati na hôpital ale sikoyo papa na biso bienvenue akomaka maloba makama bolingo epai ya papa Eriki ale papa Eric sikoyo azobisaka makama bolingo ndenge bazaka ko solola eloko sikoyo bobi mboka yangwana est-ce que yo zo mona ke ndenge yo moneli est-ce que Eric na Annabelle est-ce que ba solola bo banaka na bolingo pendant 15 ans na kosi biso ke ndoto ke abundela ka pendant 15 ans o ngana mona na ngate o esala mapeta na mukili oyo ba ile moso to yo ka yango to mona mingi na kati na mboka oyo to mona belé donc na mona na 15 ans wana na moni kinze papa Eric na mama Annabelle basala mo bolingo banaka ba solola na bango voilà donc yango tolobi ke ba mama to suki na biso a to sana mingi te conseil to pesa kaka soki bolandi botia ba commentaire na se wana po to intervenir mutena papa na biso to suki na biso awa merci